pour ça wenge musique à maison mère TV bolanda yango parce que awa actualité nyonso ezali ya Werrason réalisateur na bino Johnny Milongi balobi defaté ye mutu aso yi baba image partout aso ya na moto ye bato bato to sutuka kaka avance ya TGV Johnny Milongi en tout cas batika yo parce que yo sanganga osapela mutu zo traité osamutu zo sepelisa bana maison mère na rapidité ya fisé Johnny Milongi batika yo. Thank you.
100% wenge muzika Maison Mère TV. Bolanda yango parce que awa actualité nyonso ezali ya Werrason. Réalisateur nabino Johnny Milongi balobi defate ye mutu aso yi baba image partout aso ya nango toye batoye batete ko sutuka kaka avance ya TGV. Johnny Milongi en tout cas batika yo parce que yo sanganga osabela mutu zo traiter osa mutu zo sepelisa bana Maison Mère na rapidité ya